Bote bandeko, bonne année, mboula sika 2022, zala mboula kitoko, nga wabino, ah, maman Galinduku, pona ba, kozwa ba nouveauté, ba bilamba, sika yaka otala, ozo souscrire na channel na biso na YouTube, Galinduku, ou bien boke na website na bino, galichrisfabrics.com, wokuta na ba nouveauté ya sika. Lero nazo présente bino ba grand super, eza ba bilamba ya sika ya mai ya sika oyo eza kosala raj mikolo yo red carpet na ba fete ya ba mariage ba fete donc mama ya kilo alati alataka ba grand super lokola oyo libanga eza kitoko mingi soki olati yango mutu nyonso efa baluka tala oyo pe eza grand super eza ba nouveauté eza kitoko mingi oyo pe eza grand super eza kitoko mingi ba grand super mikolo en tout cas eza ko sala rage soki olati yango te en tout cas vraiment faut luka ata moko olata po yango nde eza ko sala rage na ba fête na ba bisika nyonso mariage grand super oh pe ba gold edition yango pe eza kitoko eza ba red carpet donc ba fête mama ya kilo ya Afrique alati akolata liputa kitoko mingi ya boye oh eza ring oh ezali biscuit ya gold edition oyo ezali champagne oyo ezali h ebimi mpe kitoko mikolo oyo eza Holland e super super wax eza kitoko mingi mpona epana mama Galindu kokuta ba super nyonso ma ya kala ma ya sika ba grand super ba gold edition nyonso ya véritable ya kouta en direct na Holland po na tango kosomba toko pesa ona app pour vérifier véracité à bilamba na biso za bilamba kitoko utaka en direct na Hollande nga bino a mama Galinduku soki olingi ko joindre ngai robenga na WhatsApp 919 561 7855 na répéter 919 561 7855 tozali awa na à États-Unis, mtunyoso oyalingi kolata elamba ya kitoko ya en États-Unis pe na bisika nyonso na monde tokotindela yo ba catalogue tokotindela yo ba photo tokotindela yo oyo nyonso olingi pe kotongisa elibana oyo ya kitoko ba papa pe bakotongisa veste ba bilenge bakotongisa ba robe donc super wax ezali penza ya solo awa epa ya mama Galinduku na États-Unis d'Amérique. Bonne année, de bonnes choses dans Boula Oil.